Tobimisa na biloko na biso. Bokuti na lali libanda te. Nakuti bolali na lali libanda. Nakoma kolala libanda. Biloko na ngai nabimisa na ndako. Zala boye papa. Tozobangisa nga zala boye zala boye lelo nini eza makambo ezoba na kati azoyeba yango te. Oh. Mais tokeba nganga wana lobaki tokeba nganga wana. Bosiko tokotikela boye. Mais oyebi te makambo ya voyage oyo nazomona yango bien te. Oh, oh, oh. Ndenge nini okomi maputa oyo? Maputa su ndenge nini? Nini kuna ezobutala boye? Lupango ya biso. Lupango ya biso tosuki toteka. Ka toteka me biso banda batala baye tobimisa biloko biso tobima totika place lupango na bango. Nga biloko nazokuta. Bosquet ayaki awa. Yaya tika boye. Bazobenga Bosquet. Azo aza na kati. Sikoyo finalement tosuka wapi? Donc tana bino siko boye bozongi awa. Donc tozonga te tokende wapi nga baaffaire nyonso tu nasali baniere edidi na biloko nyonso nabimi kaka boye. Naza ata na eloko. Tika na oloba su te nalembi. Mbongo nyonso kabila te bebe ezindi. Oyo ya yo. Nyonso tu. Nalembi vie. Yo mbongo no kasi. Nakomi na aéroport nga na voyage vie namoni mystique bazotanga nkombo na nga te ti na nani aéroport bayebisi nga na bimi libanda. Yango na ozonga na kati na ndako. Bongo boya nakomona libanda. Awa na kati na ye. Mpo na nini vie? Oyo ya sikoyo ya yo ozwi ata esika te. Bandoki bana kati ya ndako. Ba mystique biso tozomona. Bimelaki nga. Ndoki abimelaki nga. Ndoki abimelaki nga. Mandele biso toteki lupango awa. Leki na nga. Kota na zela. Kiti. Ah, bobo na kota ve lupango na biso tofanda ya banda kala. Zela nanu te kokota boye te. Mais eza ndako na biso tofanda banda kala. Ndako na biso yaya tokuti ye libanda yo ake oti. Zela tuna na kiti. Kota tuna. Mais aza vie atindi nga mokolo atindi nga biso. Ah oui. Kele kozwa kiti. Osani. Yera ka kiti. Bon ndako nga nayebi ndako te. Zwa kiti wana yera. Ah, kota mama pampa wana. Ah ah, omoni? Ve. Ve. Mami na mona. Nini? Ve moko kota nga na kota suke. Ve yo moko kota. Oyebi. Eh ve ngai. Biloko ekobima. Omoni nini yango kasi? Namoni bakangi kanga na nzoto kuna bazokanga na kingo. Ve. Makambo ezoleka na ndako. Nga makambo na kuna omona. Tala ya solo mama nga. Te. Nini na kingo mokolo. Kolo mokolo ndako ya solo lipango. Tokota biso nyonso tu misato. Tokota biso nyonso. Ve tokota biso nyonso. na mbala moko te. Ve wana eza bajeune azosala biso ya bambongo na biso eza bajeune na yo nganga nganga te tokota nao biso nyonso tu toyeba so tokoti tosimba na biso nyonso tu ndoki nde ya so tosimba biso nyonso toyoka biso nyonso yo okota wana nini nakota kati nakomona libanda te ve tokota eza lipango na biso ya tokota biso misato ve eza bajeune osala biso yaka tokota biso nyonso mwana mwana bato kutu ayaki jone gele moto akosala cérémonie awa na ndako esprit wana toluka pasteur pasteur te yoza zoba bapasteur soki asali yango ewumelaka ekendeka malembe me nganga soki aye yasi biso towiti kuna eza na banganga ya banganga bakoki te bafrère boni bazosambela ti nakoma na mbongo nakoma mbongo soyaka ya nzambe eyaka nango ma ezwaka tian sikoyo tokosala ndenge nini motu moko garçon mo tuzo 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 fidèle alasaki basala bakisi ya match asala bakisi ya match lotiku asoyakokanga tobimisi biloko nga na sila azwaki nga nde bamisi tozomona kuna nzoka nde euti awa kasi euti awa euti nde sikoyo mpo na yo yayatotekaki yango tokaboli mbongo biso tokeyebaki yo mpe falobima falo biso. Tata leka ayebi te toteka lopango biso moko tolia mbongo biso moko fale fale ozwa mbongo balia te yaya nga na omona yango clair te ngai fo toke nanu ngai fo nakota yokota nanu yokota nanu bando bimisanga biloko kota bimisanga bakiti te akota nanu bisa akota kasa bimisa biloko mbala moko eh. kota makambo ngo petite sœur courage eh nini nini eh Nani? Easy. Pa, pa. Easy. Ve. Yo jele. Ya to bela to. To ke bela nganga wana ba nganga wana ba bazaka wana. Totika boye. Mais toke ba nganga wana loba toke bela nganga wana. Bosiko totika boye. Dubai. Cynthia. Nalinga tosolola mingi mpo ntango naza na bomoi. Nalobi te ke nazokufa. Non, nalobi te ke nakokufa. Mpo liwa eza nzela moto nyonso ata bolobi ke nakokufa te soya mokolo nakokufa. Nalingaka boyeba mpo lelo ata naza te. Boyeba ke bozala na ndeko ya bino mobali quelque part oyo se nabetami yo lisolo. Sikoyo nakomi na posa bokutana mpo boyebana. Ya na bino mobali prince voici l'homme. Soki otali ye ka boye omona mpe oyo ndeko na biso mpo makila egangaka. Ozona nde naloba naboyi ke après kokufa moto aye kobima alobaki te à part moi garçon na prince voici l'homme nana mwana mosusu te. Papa, toyebi likambo nini mpenza kobombela biso vraimen tovandi tokoli ti tokomi boye donc yeba motu soki abandeli ya koloba boye kobimisa oyo abomba na kati na nde na maloba oyo ozoloba papa olingi kokufa yango wana obandeli ya koyisa biso toyeba deja yaya azali banda kala papa oloba na biso te tokomi ba grande fille boye papa likambo nini boye mama na bino aza moto akanda nalingaki navanda na bino tosolola kola mama na bino aza te tosolola aza mpe mosika na bino te azochange mbongo papa ezwa na coin ya louvre na direction ya wenze ezo soki ya mituni prince voici l'homme papa nakosala mokolo tokokende nalakisa bino bokutana mpo makambo mosusu esili oyi papa boye affection ezalaka te affection ezalaka mpena ntango oza bana miki bokola nde affection Simon Simon Simise Otiki lisi ye moko ndenge. Bongo nga na kokende nzokoi. Nini? Papa na papa leki bakobatisaka bana. Papa leki tikalaka na yo moko. Ye bakobatisaka bana. Fanda na fanda na yo. Papa leki. Papa leki lupango tozo comprendre te. Papa ma lupango ya biso wana. Nayebise kaka. Nayebise kaka. Eloni ozoboya loba. Bon tata Papa leki tika na. Boloba ngai ye nazali. Papa leki. Fanda. Likambo ezali awa. Mpona yebisa yo. Mpona loba. Banda toteka lopango. Banda toteka lopango papa leki. Moto apesaki mbongo. Ye azwaki na ye. Lopango wapi? Lopango grand frère. O grand frère na nga sika. Ya papa. Ola kindoki Simon. Donc lopango boteki ngai nkolo ndeko nayebi te. Tokobengo kasi mpona miracle komosala. Fanda kimia. Sikoyo bozwi ngai na zoba na bino mbongo bolie bokaboli ntango bomoni makambo ebandi koyinda oyo oluka nga simona na tata zoba te na bino ata tata zoba te omoni dubai omoni konayebisaki yo na hôpital na comprendre te namoni bandeko na mibali na ya mwasi baye kotala na hôpital après 15 ans ya liwa ya pakutu na bino donc il y avait un problème ko bayebaki naza malade balingaki bayebisa nga te azoya kaka azoya kotala biso mokongo azobima azoya kaka ye wana merci okabolaki mbongo ya bapapa eza toluka ndako. Bato mboka bazoya, bato mboka. Lopangu bolie mbongo apres bozoluka ke boluka ndambo bokoluka wapi ya simisi. Mbongo nyonso ezalaki au total oyo tosengaki. Ezalaki kaka 22 000. Ezalaki 22 000. Ko ya simisi lobaka vérité. 22 000 te, tosalaki nyonso papa. Yo ozwaki te, tosalaki 22 000, 22 000 na motu. Ah, c'est bon. Tosalaki basali te. So ngai papa. Bopesa Dubai mbongo na nga simba. Ya ngai natikalaki soki na mwa 3000 eza na kati ya ndako, eza na ndako dona na kati ya ndako mpona kokota paleke. Sikoyo nalobi, papa Selene, papa pardon, sikoyo yasimise yo bino boteki lopango, bozwi mbongo, bokaboli trois partie nde bozali alekolo, ndeko azwi mbongo te. Sikoyo ntango eyindeli yo ye nde sikoyo zoba, bozwi mafuta na bino bolie, bopakoli na mbebo. Te papa alobaki soki tata alobaki lopango. Wangani bino te, naboyi mpe bino te. Mpoka nini? Toza ndeko na ngai, tolie esika moko, ngai na yo tokola esika. Loba te kombo na pesa, oloba boloba. Limbisa papa, tala soki oye te. Kolobeleki yo mingi, tika paleka kende kosaka. Je n'ai pas ce temps là. Lokola bozwi mbongo ya compte ya bapapa bolie, c'est que vous ignorez que boza na baparent. Ok, naza te na likambo koloba te, nata motema mabe envers bino te. Eza mbongo na bino, bosala lokola bobandaki likambo yango, bosukisa. Basilisa ngo ntina suka papa, ere eyindi nde baye basilisa ngo. Yo banga na ye. Tataleki na biso ko. Eza question ya bongo te. Siko motu wana aza na kati ya ndako, aza nani? Motu wana aza na ndako, motu mpenza aza na kati. Yoka na plan de bino, peut-être boza na babebe na histoire ya lopango. Obi lopango ezalaki lopango ya papa na bino te, lopango ya bakoko, bakoko na biso. Pese bino bana lelo okóma lokoso ya mbongo. Moto asali eloko kutu aza lokoso ya moto, me bino bato kutu do lokoso akoloka. Omoi lopango ntina oyo baka eza ya papa na bino te. Papa na bino akozala peut-être ata ba sixième personne oyo baleka na lopango wana. Moto asomba lopango wana aza akoko ya bakoko na biso. Natikaka mot d'ordre pendant ye aza na bomoi ti na pre kufa na ye, lopango wana ekotika kotekama jamais. Donc bakoko na bakoko loko nde bakoya bayeba référence ke lopango eza lopango ya famille. Bino bosala likambo sans demander même la permission, sans demander même l'autorisation. En tout cas, je lave le main na makambo wana aza te. Ozwa mbongo bolia na bino, mais osisa makambo nyonso. Suka papa, tikela bango basilisa. Yo kaka kolobala, kaka kolobala ve sikoyo toteki lupango. Sikoyo lopango tekami sikoyo. Eza mbongo te ya yo. Yo bino oza lokute. Mosala mosala. Ewalisa baba biso likolo ya 3000 dollars, okende yango wapi? Mbongo nazwaki te, yoka, eza papa leki, vérité, jane papa leki, mbongo nazwaki papa. Papa leki nde afulu ti bakozwi bakasa bayobwaka. Tika na yo. Ntango babanda kokabola mbongo, yo ozwaki mbongo, ozwa mbongo. Naese tobenga papa leki abi toyebisa yo te, ye vie aloba tobenga papa leki te, ozomona nga makambo. Jana na expliqué papa, nazwaki nanga mbongo, mbongo bapesa, nazwaki 22 000. Mwasi moko akokota yango wana, nalingi ye kaka mokolo moko, ye moko akangami kaka oyo nanda kolala kaka nalambelaka yo. Ye moto akimaka na mbongo, place akende nayebi te. Natiaki kaka na 3000 wana, tosola kindumbano yango. Yo mbongo. Nga mbongo nanga naza nango su te, napesa ye bato wana voyage, voyage akendeki. Nakei su voyage te. Boluka mwe bosilisa makambo nde bozali yo fo ya kuna te. Naza na temps te. Lokola ya nanga akufa eke lopango etekama, lokola lopango ekomi lokola tombo. Peti naoki notumba ndako yango, soki natumbi na kati, bakotika kuna kati bakopela bamoto, moto ala kopela moto. Tosombaka pétrole. Naza na point place nabetaka je. Tobeta dame, yeba koza na bana. Ozwaki mbongo oyebaki papa te. Azalaki nde ekomi ke papa yebaki aza na bana. Tala papa leki aza katenge na biso nyonso. Abeka kana. Problème eza te, bolie mbongo na bino, eyindeli bino. Bandeko moko basongisongi. Neti kaka ya Dubai, beya na ndimi. Nasongisongi naboyi papa ya biso eh, akende makambo buzoba. Oyebi soki olandeli mpe bien namo oza mama molili. Mais nga na liboso na bango mona ngo lokola basalisa biso baaventure. Mais j'ai vite compris que ya makambo ya molili soki naoyeba te soki nakosala ndenge nini ata tozwi bapolisier baye ya makambo ya butu yo boye nde tosala ndenge nini kota na kati eloko te nga yango nanga eloko te kuna siko biso kotemisa bilo na kati kuna eza infraction oyebi yango namoni mpe na papa mokolo aye wana aza sérieux papa yango azoloba azwaki eloko te donc soki mpe tobongisi na ye te tokosouffrir omona balangage na ye azobomba te aza clair Soko tobongisa na ye tozosala nini parce que ngai na mbongo mosusu abakisa te ya bebe ngai na mbongo mosusu abakisa te mobali oyo aza aza escroc hein. Batiki biso le 10 ti omoni babiloko mosusu bango nde bana na bayebi te soki bolingi botela lopango bazwaka bamikolo to bapaleki bovandi boyokani botiki lopango baloko boye yango.